Ndeko balingami nzambe apambola bino mingi nde na ye lisusu na bomesano komema sango malamu epai ya balingami nyonso kati na mokili mobimba. Lelo nalingi nalobela likambo moko ya kitoko mpe ya malamu. Mingi bamibali mingi bayebaka te, esengeli koyeba kovalorizaka mwasi na yo, paske mwasi nzambe apesi yo ye ya liboso aza lipamboli. Aza lipamboli malamu oyo nzambe apesi yo. Bible bina biso, celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Donc katikati na ye aza na bonheur, mais za bonheur moko caché, eza spirituel. Soki yo kwa koyeba ko épuiser yango na domaine ya spiritualité, ndio komona ke mwasi na yo aza bonheur. Vous voyez? Donc nzambe apesi yo mwasi po bozala béni. Parce que tant que ça qui mobile, à pambola qui n'a noté, mais tant que ça les mois c'est d'ailleurs au pambola, base à la fécond, bah tourne sa moquille, n'a pambola bas. Bon mobile n'y a surtout à vendre yemoko, n'en limite que prophétie ou en écriture et que zo accomplissement le coronango. Donc entre temps, tant on a promettre dans le livre de Deutéronome, à l'objet boyeke. Soko yoki lubanangai attentivement otiango na musala tala mapamboli nyonso ekoye pa na yo. To nzamba promettre lipamboli na moto oyo azoyoka lubana nzambe pe azotosango. Et puis akekoloba lisusu, je bénirai les fruits de tes estrades. Donc fruits ya michopo na yo, fruits ya libumu na yo, bezali bana na yo. Siko ndenge nzamba kopambola fruit wana libumu na yo soki oboti te, soki obali te. Donc ningi koloba ke tango moto abali eza une bénédiction. Alors esika mosusu makomiso elobi na kasi na mokanda ya biso elobi boye ete bana na yo bakotoure mesa na yo. Mwasi na yo akozala lokola nzete ya olivera nde mwasi na yo oyo akozala lokola nzete, bana na yo bakotoure mesa na yo. Nakanisi eza na Psaume chapitre 128. Nakasi 128. Voilà la raison pour laquelle nazoba ke mwasi azala une bénédiction. Bato nano babali te bako expérimenter ba bénédiction te. Et puis na remarqué loko moko, chaque fois que tango nzamba pesi yo mwana wana ayaka na eloko moko ya particularité. Tango boboti mwana okomona ke eloko moko ya sika ekoya kobakisama na oyo ozaka na. Souvent je vois ça. Na bala nyonso na boti nazaka komona tango na boti oyo nakozwaki eloko songolo. Nazwaki boti ki wana nazaki na eloko songolo. Nde yango wana tozobake mwasi aza bénédiction. Biso bamibali esengeli toyekola honore bango. Wana eza na mokanda na 1 Pierre chapitre 3 verset 7. Bible bi honorez-les. Tozala na ezaleli moko ya mayele kohonore bango po ete bazali vase moko plus faible. Donc mwasi d'abord aza une vase moko ezali faible. Yo mobali nde yeba ko honore mwasi na yo. Tango ozo honore ye nde nzamba kopambola. Ça c'est première chose. Deuxième chose, toyebaka te biso bamibali ete eloko nini bombama oyo nzambe abomba epai ya mwasi. Donc soki nzambe azoki likanisa asala mwasi, il savait pourquoi asalaki. À part message prophétique, mais les femmes soki oza na mwasi oza na recherche, eza lokola recherche cachée. Proverbe chapitre 31 banda kotanga na verset 11 ti aussi chapitre la nyonso. Siko soki ozoyeba kovalorize mwasi na yo te, opesaki valeur te parce que oyebi ye pe te. Parce que ozoyeba mwasi yango te, oyebi ye te,
yango ozopesa valeur te. Remarquez dans le livre on a passé dans 1 Pierre chapitre 3 dans verset 7 ezolobake mwasi azali vase moko plus faible. Ezate ke babi ke aza moke faible babi plus faible. Alors na basio bakanisaka baza fort wana basala guerre. Na mwasi ozoko miteki ngana koka mubina besoin mobile te ozo salaire. Parce que devant Dieu, boza vase moko ezali plus faible. Donc, agoko vivre te sans mobile. C'est impossible. Donc, vie à moi, c'est ça qu'on a sens, tant qu'on a mobile. Et puis, les balles wana oyo, batu bas, moi, c'est un balle, balle, et ça a sens, ce que Christ azali maître de balle. Ce qui te nyonso bazo sala ezapa. Tant que vous avez moi si mbaramso koye ba été. Mais meka ko kufela mwasi. Ozaki na mwasi ngo akufi. Tant que bato bazo yawa na matanga au mona ke ezana no bien parce que bato bazo consoler yo. Famille koya ba ko consoler yo, bandeko ba koya ba ko consoler yo. Mais pendant que tant famille ba kei ba tous ba kei otikali yo moko. C'est là qu'on tire oye ba ke moi si azana valeur. Valeur ozo boya ko pesa ye wana. Lokumu ozo boya ko pesa ye wana. Mukolo wana ko reconnaître. Mukolo wana ko ye ba ke vraiment na comprendre pourquoi nous avons salaki moi ça dans la pembe na mbali oko yeba poko mona ke bilikambo o za ko mona neza moke moi ça za ko sala ngona bo pété yo so ko sala ngote ba démarche o moi ça za ko sala yo ko sala ngo soute tanga zola mga tonga kombola ndako abimaka na zando ke tika ba na classe yo ko sala ngo soute. C'est là qu'on comprend que vraiment que moi ça donne la valeur. Zomona. Biso ba mibali. Et sengili to ba ko honorer basi na biso. Et sengili que to yeba pe eta ya sexe na bango. Na pese ka verset moko na 1 Pierre chapitre na yango 3 verset 7. Parce que un vrai serviteur de Dieu a yebi ko considérer moi sinaye. Parce que tango nzamba sali mokili asali ki biloko mibale ebaki yango saiki yango na tina. Parce que libon de Dieu est parfait. Et pas na nzambe esengili ete bato mibale bandima basenga. Donc Dieu tant asalaki mwasi asali mobile asali mwasi à l'exhibition l'ombre des choses à venir. Ça veut dire c'est l'église. À l'exhibition église frère. Siko na kati église esika pouvoir ya Nzambe ezali ko manifester. Il gère son pouvoir dans l'église. Il a dit dans les Écritures, soki mwasi na mobali bandimani, ou bien soki batumi bale, kati na batumi bale, alobi na yo na mwasi na yo. Bandako mingi ezopambola mate à cause de cela. Yo na mwasi na yo boyokanaka te. O respectaka pe mwasi na yo te. Obetaka ye ntango nyonso. Ofingaka ye ntango nyonso. Mais Nzambe mutasali, Nzambe pa azotala yo. Mais ye Nzambe na liloba na ye alobi na yo honore ye. Okumisa ye. Malgré aza faible wana kumisa ye. Oyebi ke pe basi balingaka pe bon. Hein? Remarquez que ngai atobsinga bon na ebite basi balingaka oyebisa ye que je t'aime. Ah, je t'aime, tu es belle.
et asepeli. Sikoyo honorera mwasi no ndenge nini. Tango bovandi, tango boza na ndako honoraka ndenge nini, na kofinga, na koloba mabe na ye, na ko critiquer Bible obi o honorer. Pourquoi honorer ya liboso? Remarquez Bible obi na verset 7, chapitre 3. Balobi, Marie, montrez à votre tour de la sagesse dans vos rapports avec vos femmes comme avec un sexe plus faible. Il faut s'oublier ce qu'on a. Honorez-les comme devant aussi hériter avec vous de la grâce de la vie. Qu'il soit ainsi, les en impératifs, les en autres, afin que rien ne vienne faire obstacle à vos prières. Vous voyez? Prière il peut être mis en obstacle. Prière na yo comme obstacle une fois que nandako boyoka na kate na mwasi na yo ozolo boba ndoki o boye makambo na ngetambola kate yo moko na ndoki parce que ozoyeba te kolinga mwasi na yo oyo bozo vanda ne na moko. Faut yeba boso kolinga ye, il faut yeba pe kolimbisa ye. Faut reconnaître étant en faiblesse na bango. Ko bon de la pona ye, ko bon de la pona famille na yo, ko bon de la tango nyoso, tango moni makambo ezali malamu te. Eza nango na tina moko te ko ganga koloba na libanda na bandeko, tala mwasi na nga aza boye, tala mwasi na nga zongusaka boye, eza na tina te. Parce que même à toi lobby, conseil que tu pas na bango eza ya mabe. Donc yo quand si soko yo psa kambo ya ndako no pa ba mama na yo pa ba ndeko na yo. Ezaka pa ba lobano ke benga na mwasi yango, c'est tout. Mais soki yo ye nango pa na nzambe nzamba ko lobano limbisa to tozu ndakisa ya Abraham. Abraham nzamba ina promesse na kasi na Genèse chapitre 18. Alobi na mwasi na ye azolobaki mwasi no azala mwasi no nekeke koya akobota mwana kombo Isaac mais mwasi andimaki te mwasi akomaki atiaki liloba na nzambe en doute mais eloko nini eprotegeaki mwasi eza foi ya Abraham te protegeaki ye parce que soki moto adute na liloba na nzambe nzambe aza na droit boma ye mais Dieu ne peut nzambe asali yango te parce que atalaki ya Abraham. Donc elingi kobanda d'autres termes Abraham a protégé qui moi sinaï. Biso to botem na faiblesse. Yesu a kufaki pour na biso na temps marqué. Atala ki faiblesse na biso te. Atala ki bulembo na biso te. Souvent batu ba condamna ka batu mususu. Souvent batu ba mona ka batu mususu baza mabe. Mais so otali bolingo na nzambe même pour na biso. Atala ki mabe na biso te. Soka tala kama mabe na biso akoko s'approcher même pas pembe na biso pe akoko bota mana koro te de koro moko de souiller na péché. Il était mort pour nous. Sikoyo alobi ke na mokanda so tala mokanda na Ephésiens balobi ke mobale sengili alinga mwasi na ye lokola ndengi Yesu alingaki lingomba amipesaki ye mobimba po asukula ye na liloba po lingomba ne paraître devant lui natanga ngo natanga pona loba exactement ndenge Bible lobi. Bible dit Marie, aimez vos femmes comme Christ a aimé l'Église. Il s'est livré lui-même pour elle, afin de les sanctifier par la parole. Après avoir purifié par le baptême d'eau, afin de faire paraître devant lui cette Église glorieuse, sans tache, ni ride, ni rien de semblable, mais sainte, irrépréhensible. C'est ainsi que les maris doivent, et c'est un impératif, aimer leurs femmes comme leur propre corps. Celui qui aime sa femme aime lui-même, car jamais personne n'a haï sa propre chair,
mais il la nourrit, il les prend soin comme Christ le fait pour l'église. Awa eza mystère makambo ebombana. Je pense que biso mibale senge to sala vraiment très attention na ko mépriser basi ou bien na ko déshonorer bango. Eza pena malaki musu na kote ya pona basi. Ndenge nini mwasi akopambolama, ndenge nini mwasi akozala, ndenge nini mwasi akotosa mobali na ye. Na koya na mateya wana. Mais na biso mibale esengeli na biso koyeba ko honorer bandeko basi oyo Nzambe apesi biso. Pona ete tango ozo honorer mwasi na yo, ozo ko se honorer yo moko. Tango ozo lesa ye malamu, ozo zwa soin ya vie na ye, ozali kosala yango pona yo moko. C'est triste makamso na mona ke o mobali ya bima na ndako atika meme mbongo kolia na ndako te. Abimi akei ayebi mokola kozonga te, ozana na cœur te ke o natiki moto na ndako aza na besoin na ngai. Natiki bana na ndako baza na besoin na ngai. Yo bimi okei oke na vie na yo. Ozo lango ozo mela tanso polali na ba. Papa, mama, na bakutu mama batu. Papa, kanisa nanu mta mokolo moko. Ozana mwasi, ozana bana. Même kutu soko okei esika moko ba servir yo pona biloko kolia, ba peso biloko kolia. Lia ndambo, botango kozonga na ndako, petango mwasi na ko servir olia na kati ya ndako na yo. C'est très très important. Parce que si on comprend que tant qu'on maltraité moi sinayo, on se maltraité yo moko. Tant qu'on maltraité moi sinayo, oko zanga ma pamboli parce que Bible be que ma bonne de l'ino yo la suspendi. Likolo eko fungola sous thème litoi na yesu na likolo yo kayo. Ma bonne de l'ino kangami, lobi ko loba kenazo ko makamnezo ke ndi liboso te pe moi si o azando ki po na vie na famille na baloka nga ezando yo moko zo ko miloka. Parce que olingaka moi si na yo te. Honoraka moi si na yo te. Ozo se plana basi mususu na nzela. Mais moi si na yo moko se plaka na yo te. Moi si na yo moko ozo koka ko sombela ye biloko akolata te. Mais moi si on a supporté yo na va pas si ato zangela zo supporter. Même quand on a les pas on a qu'un nulle part. Vous voyez? Donc ce qu'on a maillé ba ko honorer moi c'est na zo plus to les frères. Ba mingi na biso to ye ba raté que basi baza batu moko ya honneur. Soki Nzamba salaki bango baza la pembe na biso aza Nzamba yebi pourquoi. Yo kelanga ndeko nazo ipsa yo. Soko zo honorer moi si na yo mona makamno yo fungama. Soko bondeli Nzamba ko yoka. Ozana projet ko simba. Mais ba projet no zo simba te parce que tant que ça ba projet linga te que moi si na yeba ko ça projet. Olinga ko sala vraiment lakisité pembe na moi si na yo. Nzoka nde moi si wana makamba salaka. Vio azo mené. Mbala mususu ba souffrira même plus. Mbala mususu mingi na kenda en Afrique. Mbala mingi na sala ba voyage Afrique. Ou bien pe na zaki na Afrique. Na mona ya mususu basi bala mugi tongo tongo bake na wenzi. Mais mibale bazolala. Bake ko teka. Po ebi ke fona teka pona zo eloka kolia to lia na ndako na mobali na nga na bala. Ba mususu même na mwana na mokongo. Menas sani na motu. Azo tambola ka nzela nzela. Ba gouvernement faut penser makambo. Bo créer ba moyen ba emploi pour être ba maman oyo baza va basement très courageuse. Et que ba ko retrouver vie na ba entreprise oyo bozo sala pour bozo ko embaucher bango parce que baza na besoin ya ko vivre. Ba yebi valeur à vie. Ba yebi que soki to bimite ndako ekufi nzala. Moi ça sala yango. Moi ça na facilité au sala yango même so teli na banyama. Au moins que maman a protégé ka bana mingi te papa. Na la bitike papa va protéger ka bana te.
okotala basoso okomona ke ntango soso apwaki maki ye nde moto azoprotege bana mais coke te. Donc mwasi na yo ndeko aza na valeur monene na miso ya Nzambe parce que mwasi aza kolakisa nde bomoi. Alors ndeko na ngai yeba kovalorize mwasi na yo, yeba kopesa ye lokumu, yeba kovalorize ndenge nini moto azolamuka tongo azokende na zando tanga koya mais yo kosunga ye okokupe kosukula basani na kati ya ndako eza na zante okozwa basani mpo sukulu yango okozwa mpe mwa eloko soki aza te abi bontango ya akutaka eloko oyo nasali yango mpo quand même à se fatiguer sur trop te. Pensez à elle. Zomona abimaki akenda kosala ntango yo azoya na fatigue wana kanisa mpe osunga ye osala ta mo eloko moko boye eza nango bowumbu te parce que nazolinga ye d'abord nalingaka ye nasepelaka na ye aza mwasi na ngai nakolinga ta nyokoma fais quelque chose pour elle ekosala epe bien ye mpe akozala en tout cas merci Seigneur opesaka mobali ya malamu. Mais lelo tomonaka ke mwasi basi ebele toyebi ke basi mpe mabe bazali, ça je le sais. Mais vous remarquez vraiment que mobali net vous avez pas un cœur de aimer vos femmes. Sérieusement nazalaki la sala taxi na Angola nazalaki kokende na direction ya kakwa transport ezalaki vraiment ezalaki minibus bato bazalaki ya kotonda bongo sikoyo ezalaki na ndeko moko ya mobali amataki na taxi wana azalaki na place mais nga namoni mama moko so amati azalaki na mwana nga nayebisi ndeko wana nayebi papa okokopesa ye place afanda mpo aza na mwana mpe aza mwasi yoki réponse apesa ye nga oyo azala ndenge wana kotelema parce que balingi tozala badroit ndenge moko balingi tozala ndenge moko ye pa telema nakwa babibali nde batelema edérangeki nga mais voilà société oyo tozonanga. Donc est-ce que nous croyons Dieu? Est-ce que tozo banga Nzambe? Est-ce que tozo respecter le balanzambe? Bible dit tu aimeras ton proche comme toi-même. Soko milingaka yo moko ya solo okoki kopesa réponse ndenge wana mutu oyo aza pe mama aza na nzoto makasi lokola yo te pe aza na mwana nga nakoki kopesa place nanga te mpo nga naza koconduire voiture camion mais mama wana ndeko wana na courtoisie akoki kotelema ne mama vanda mais makambo na Afrique ezosalama te. Même eza na biso basali na Nzambe nazobaka tant que bapaster bateyaka bamingi mpe balingaka basi na bango bamingi bakisaka basi na bango même na bafamille na bango même na bandeko na bango. Tu dois aimer ta femme, faut honorer ye ko se protéger na mabe eza mpe ndenge ya kohonorer mwasi na yo kozala kotambola na gauche na droite eza mpe ndenge ya malamu ya kohonorer mwasi na yo. Donc to bongwana ka mukolo nyonso frère. Donc une fois que tozo ko bongwana mukolo nyonso to ndenge wana nde Nzamba ko sepela na biso. Sans quoi nyonso to sa ya pamba. Nyonso za pamba frère. Ozo ke nesambela Nzamba sunga yo na ndako na yo mwasi no sunga kai. Ozo moi c'est comme le esclave même atazo bela. Mais muta sunga ye pa sugule basanya zate. Okoko sunga ye te même atazo bela aza na santé eza bien te mais aujourd'hui babiloko na yo moko ko sukola te chemise no pamba ko repasser te tu peux le faire oko salango oko sunga mwasi na yo moko du chemise na yo repasser yo moko du mbala mususa aza na mo retard yo moko ko kote na cuisine osali café na yo eza problème te eza te ke ozo pesa ye nayebi soki nakoloba ndenge nini eza bongo te mais otali ke aza na possibilité osala yango te ngai aza na possibilité je dois le faire eza nango problème te. Donc soki tolingi Nzambe apambola biso toyeba kohonore basi na biso ozomona kofingaka mwasi na yo te kobetaka ye mpe te soki asali likambo comprendre te prier ya ye moment donné benga epesa ye conseil Nzambe asimbaka mitema bato
akosimba motema na ye. Mpona lelo naye kopesa conseil na mibali kobosana te. Lelo ozosepela mpo oyebi valeur na ye te, okoyebaka valeur na ye so moko mosusu aza te ozomona. Epuis mokolo wana okonéglige so basi te, okofingaka bango mpe so te, mpo mokolo komona ke vraiment ke baza important. Tokoyeba yango soki baza moto, toyeba valeur ya moto so aza te. Soki aza wana ozomonaka nyonso to eza na ndemo mokola kozala te frère, ozala oza pasteur, ozala oza na lokumu ya ndenge nini, même ata président de la république okoyeba ke nzambe atiaki pembeni na yo aza na valeur. Nzambe apambola tika, nzambe apambola bino. Tokozonga mokolo mosusu mpona kolobela likambo. Merci beaucoup.